Ya Shakira Gucci. Balandi nyonso oyo bozoni dans notre nouvelle site oyo tozobenga vraiment Vérité Universelle TV ya ye moko le boss, le véritable boss des boss, le véritable PDG qui enroule, hein, ya tambolaka vraiment. Donc il roule vraiment, donc atambolaka na jeep quoi, hein, na kati ya Switzerland wana. C'est boluki ka apôtre Maître John, hein, apôtre Maître John qui est le véritable boss de tous les boss, le véritable boss, hein, boss ya monene oyo Makofi Olomide alobaka bina danse ba boss, boss bina danse ba boss. Sikoyo véritable boss qui est Maître John, l'apôtre Maître John na kati ya Switzerland. Site na bino yango oyo, bana poto, bana mokili mobimba, ndenge tolobaki, Vérité Universelle TV ezali bongo universel, mokili mobimba. Lelo télé-réalité ya lelo oyo, boyebi émission na bino ezalaka présenté avec votre humble serviteur qui est Tropenzaou, le Ngunza de la presse, et pourquoi pas nde babengaka nga le capo de la presse congolaise. Naza toujours koencadre mosala mpo ezala kitoko nelengi, toza toujours koencadre baidéologie mpo ezala rara. Idéologie ya télé-réalité towela na biso yango te, parce que nde nalobaka toujours, télé-réalité ntango Fifi Siwa autaka nango Afrique du Sud, ayaka nango awa, naza moto ya liboso nazwaka télé-réalité, nasalaka L'artiste face à son quotidien. Di émission eza na basite internet mosusu. Towela batélé-réalité te, tosala nde mosala. Di mosala balobaka petit à petit l'oiseau fait son nid. Est ce que yo bandaka kaka na ba 10 000 vues, yo bandaka na ba 50 000 vues? Ntango toyaka kokuta yo, ozalaka na ba 50 000 vues. Tolobaka bosolo, totika makambo ya concurrence, tosala mosala. Dans notre télé-réalité ya lelo, nazoyambela bino moko ya badanseuse ya Quatre Koraman, Kofi Olomide qui est le grand prêtre. Songa mbeli babetaka likofi te. Di nazoyambela bino moko ya badanseuse na ye. Bolobaka o Kofi Olomide akangaka badanseuse na bandako, bolobaka o Kofi Olomide afutaka badanseuse te. Mais après Libéria, je vous avais promis ke nakoyambela bino badanseuse ya Kofi Olomide. Tobandi nao na Pavodi. Kala mingi te bokozwa mpe bamami Itazoma, kala mingi te bokozwa banasi Muzi, badanseuse ya Kwata Kuraman ya Kofi Olomide, Quartier Latin. Di songa mbeli babetaka mbeli, babetaka likofi te. Toza bongo na Oshwe, tozotambola tambola esika oyo toza koluka Pavodi Lendo, moko ya badanseuse ya Quartier Latin. Esika nini oyo afandaka mpo tosala surprise quoi? Boyebi kaka télé réalité avec Dropenza ou le baron. Donc tozotambola tambola avec Caleb Congo mpo na koluka esika nini oyo Pavodi Lendo azalaka, mpo tomeka kosola na ye ti toyambe vraiment lelo na émission na biso. Vraiment toyeba. Mon cher, bonjour, hein. Bonjour ndeko. Bonjour. Toluka danseuse moko ya Kofi Olomide na kombo ya Pavodi Lendo. Afanda na lopango na nsima. Ah, lopango tomona na ngambo wana. Eh, na ngambo na na kati wana. C'est bon vraiment, Caleb Congo, tomeka kokota-kota parce que balakisi biso palango. Ah, mais palango kaka kote biro mopao nde ezalaka na se kuna peti. Ah, nde nini ya mopao ezalaka na se kuna. Tokotaka kotaka na biso, toluka danseuse wana Pavodi. Nayebisaki bino ke tozokota, balakisi biso ndako yango oyo. Tozala mpe kaka na chance tokuta mbwa te, parce que Caleb Congo se tokuti mbwa, mbwa kolanda biso. Donc tozopusana pusana kaka malembe malembe mpo topusana ti place Pavodi Lendo, danseuse ya Quartier Latin, ndako na ye oyo bakolakisa biso. Ah, mais namoni banoko baza liboso ya Caleb, tomeka na kose renseigner awa. Bonjour, bonjour bandeko na nga, bonjour ndeko na nga alali awa, bonjour. Bonjour. Ndeko na nga, badirige biso awa, babiki Pavodi, moko ya bastar oyo abinaka na Quartier Latin, il paraîtrait kazalaka. Oui, normalité des choses. Ndako ne yango wana. Ah, merci beaucoup. Mais yo mpe tozwi nkombo te, tokoti kaka na ndako ya boye, biso bapaya. Bon, nga Zulu Blanc. Oh, Zulu oyo toyokaka ya matonge akanga couloir Oshwe. Oyebi, ayebi. Donc bana mopao mokonzi. Oyebi, ayebi. Oyo ayebi, ayebi Zulu we. Zwanga bien. Merci beaucoup vraiment. Topusana, toluka nanu Pavodi vraiment, tobeta ta porte ya koko. Bapaya bazawa, kokoko kokoko, bapaya bazawa, bapaya bazawa, bapaya bazawa. Oh, bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Tokoluka Pavodi, tokuti mpe mopaya, toyebi te Pavodi aza te. Azali, azali, aza na chambre, aza na chambre. Na obenge kala mingi ta obima wana. Ngai papa na ye. Oh, yo papa Pafodi, oh, oyo eza surprise monene. Bandeko na biso vraiment oyo bolandaka Universel, boyebi ka Vérité Universelle TV ya boss na biso oyo tobengaka vraiment le véritable boss, qui est l'apôtre Maître John, Maître John vraiment oyo akanga masolo ya Switzerland, boss moko atambolaka makolo te, boss moko oyo atambolaka na jeep, bawili Kalume bayebi. Papa, oyebi ke esali biso plaisir ya trop, parce que biso toyei kotala mwana na yo. Émission na biso tokitaka vraiment na bandako, mais oyebi ke eloko ezokamwisa nga, bandeko na nga ama balobaka Kofi Olomide akangaka badanseuse, mais toyema tomoni mpe ndako ya Pavodi, tomoni mpe papa na ye osalaka awa oyo oyo kotala ye. Te, nga afandaka na Matete, naye kaka kotala mwana. Mwana afutelaka awa na Matonge, na Oshwe A20, grâce à Kofi Olomide, Mopao Mokonzi, ke mwana asalaka epa na ye. Bon, mwana azwa ndako na ye kofutela grâce à Kofi Olomide. To solution ya kotelema te, parce que eza respect te. Nayebi te soki okopermettre biso tokota. Kalebi Kongo, tokotaka na biso, tokotaka. Papa, oyebi kaka nde modero oyo ya théâtre alobaka par respect, par respect. Tokoka kosola no ya kotelema te, par respect esengaki tofanda mwa moke mpo tomeka mpe kosola. Toyebi te Pavodi aza nano ya kolala oyo be ndeni. Te, azali. Pavodi, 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 bapaya baza, baoluka yo. Azali. Bon, le temps azolamukaka na ye, biso le temps mpe tozwa na biso temps ya kosola. Mais tomoni papa vraiment oza na amitié na mwana na yo. Tokoyeba mosala oyo ya miziki, Pavodi mwana na yo abanda yango ndenge? Bon, mosala ya miziki eza mosala ya famille na biso, eza mosala euti na bakoko na ngai, bakoko na ngai na niveau ya village. En tout cas babimisa bamabina yango wana, ezwi bakoko na bango, bakokoloko na bango. Yango moni Pavodi, bon, abandaka ntango azwi diplôme d'état. En tout cas nalingi natangisa ye na institut supérieur, abi te: "Papa, ngai na obina na ngai, ngaka miziki, ngaka kobina mabina na bandango bomwana, mwana moke kaka kobina do loketu kaka." Namona mpe ndenge mosusu akosala te, moye nakanga eza te. Ndenge lelo azosala mosala na ye, aza pa Kofi Olomide, basalaka bavoyage ebele, bauti Afrique du Sud, Liberia, Maroc, baye kozonga, bavoyageaka trop, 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 yango wana. Mais bakizaka Kofi Olomide ke afutaka badanseuse te. Excuse, balobaka ke Kofi Olomide akangaka badanseuse, mais na ndenge oyo ozolobela, tomonaka quand même évolution ezalaka epa mwana na yo. Mwana aza koévolue na ndenge olobaki, tomonaka stabilité eza envers mwana eke yo mpe papa na yo oza na plaisir. Ezalaka ndenge nini Kofi Olomide balobaka akangaka badanseuse? Est ce que yo papa no trouva mpe ke Kofi Olomide akanga badanseuse? En tout cas nandimi yango te, parce que soki afutaka badanseuse te, nde mpona kofutela na Matonge eza blague te. Et puis Matonge yango eza wapi? Na Oshwe, eza blague te. Donc c'est que mpo mwana azofutela nga te, napesaki mbongo. Donc abinanga azofutela, Kofi Olomide apesa, afutaka bango, yango azwi ndako na ye na Matonge. Yo mpe papa obeti tour, bozwi mwa cweke. Oui, na ye na ntongo na ye otala mwana, namoni mpe mwana aza bien, akipe nga très bien. Bakala te naozonga na nga. Olobi awa ke mabina wana ebanda na mboka na bino, boza ekoloni. Bon, biso to Bateke, biso to Bateke, Bateke nord ya nzela mai pene, so to pene Bateke ya nzela mai, village na biso Chumbiri. Bato bavoyageaka nzela mai bayebi village wana très bien. Ozwa déjà chance ya kokutana mpe na Kofi Olomide, opesi mpe mapamboli mpona oyo azosalela mwana? Te, na nakutana na ye te, mais madame akutana ne déjà, akutanaka na ye souvent. So problème moko ta mosusu ezali, madame akendaka, bakutanaka, basolaka très bien. Mais musique na biso bakiza yango ke musique na biso eza ya bakisi, musique na biso baliaka bato, musique na biso ezalaka boyeboye. Sikoyo yo tika mwana masala na mosala oyo, est ce que ocroyaka vraiment na kisi wana na musique? Te, ka nde na yo toloba, ya biso eza ya kisi te, ya biso eza ya bokoko. Donc banda mbotama ya bakoko na biso, donc musique eza ya famille na biso. Donc moye tosimba bakisi wana eza te, mpo esimba te. Donc ya biso mpena miziki eza ya kisi te, eza mpena ya famille, ya bokoko mpenza. Ah, c'est ça. Se Kofi Olomide azolanda na ntango oyo, liloba nini okozala nango mpona oyebisa ye mpona mwana na yo, mpona évolution ya mwana na yo, na futur ya carrière ya mwana na yo? Eloko nini okoyebisa Kofi Olomide Ekwata Koraman? Alors eloko nayebisa na Kofi Olomide, bon, nga d'abord naza na fan na ye banda kala. Miziki na ye nasepelaka nango, banzembo lokola bakuku, banzembo ebele ya Kofi Olomide nasepelaka nango. So oyembeli, esali plaisir. Banzembo lokola bamec supérieur oyo apesaka na Papa Wemba. Tuka Kofi kote wana mpenza, tuka nasepelaka ne mpenza makasi vraiment. Eloko nakoloba na ye kaka ke mwana aza pa na ye. En Tout cas bazala malamu, akipe mwana très bien, akipe na baninga mosusu, vraiment badésordre ezala te. Donc ngai naza papa, naboti Pavodi, c'est ça. Merci beaucoup. Wana bouti oyoka papa Pavodi. Nayebi te soki likambo mosusu natuni yo te oyo okozala nango mpona koloba mpona vie oyo Pavodi aza nango, mpona futur ya Pavodi atake papa. Soki okozala na likambo mosusu oloba, parce que kala mingi te namoni Pavodi akobimela biso awa, yo tokotika yo, parce que oyebisa ye biso oyaki mpe kala. Liloba nini okozala nango mpona Pavodi? Liloba nini oyo totuni yo te mpona vie ya Pavodi oyo okoyebisa batéléspectateur, bandeko ebele baolanda biso na mikili ya Poto? Bawili Kalume baza présent, bahéritier Minimbu Switzerland aza présent, Gisha Antivirus aza présent mpona kolanda biso, ainsi que le finitif Gilles Vasimba Njili ne tombera jamais, bazolanda biso. Alors liloba na koloba kaka, na kopesaka conseil na mwana na Pavodi, Pavodi Lendo, opesi kaka conseil ke non, asala mosala ne malamu, asala mosala ne calmement, asimba bisimbasimba te. Conseil na opesi kaka yango wana, conseil mosusu eza te, en tout cas. Mais ntango mpo akimaka Kofi Olomide, opesaka ye conseil azonga, parce que akimaka mpe Kofi Olomide. Omona pa longwe mosu alongwe, place azokende ezoyebana te, azongi so ye pa Kofi Olomide oyo azalaka motema bolingo. Oyoka papa na bango lokola yo oza papa na ye, ayambaka kaka bana na yango. Alors Kofi aza papa kaka ndenge olobi, Kofi aza papa. Papa ata mwana kimi nini, ata so mwana azongi, akobwaka ye te, akoyambe kaka. Mwana papa abwakaka mwana te. Mwana akokende, alobi, asali so nde nini, soki mwana azongi, akobendaka mwana na makolo na ye, c'est ça. Merci beaucoup. Là, c'était vraiment le papa biologique ya Pavodi Lendo. Aya danseuse na biso bomoni vraiment aki ko rendre visite vraiment na mwana na ye oyo eza bon Pavodi. Nayebi te papa, par respect, hein, par respect vraiment so ko bengela biso pe Pavodi, hein. Pavodi. Vraiment. Pavodi, mais ba journaliste baza ba osela yo. Oli to selo réunion to yaki na ndako no boyi kobima. Hein, Pavodi Lendo. Naloba nanga tande Kofi Olomide alobaka ko. Pavodi Lendo toye na ndako nazoboya kobima. Oh Pavo. Ah mais veut dire mayoka yoka. O babenga yango nini? Pyjama, peignoir, comment? Bonjour, bonjour chérie. Naleli. Ah. Bon retour à Balibéria, parce que depuis outaki Libéria babi ndenge akeruku alobaka depuis nakoma epa mopao pepo pepo, donc yo mpe pepo likolo kaka. Ba bon retour. Alors, merci beaucoup, merci beaucoup. Dans aussi Libéria toye déjà, donc pas même à une semaine, donc 3 jours, 4 jours déjà toi na Kin. Bango outi olala obe koma olamuki na bote boye kitoko boye lokola Shakira Gucci aroi Simba. Eh, aba nauti olala kwa Shakira Gucci, nalela fort mbuta trop, donc nauti na olala ndeka yo ye olamusinga, namoni mpe papa avandaki ake déjà. Te, papa aza libanda te. Le mosu ayoki soni nde ndenge osala émission yango, abimi na ye par respect nde Christivi Mawelo alobaka par rapport ya Kinshasa, par rapport ya mwa respect ya Kinshasa. Christivi Mawelo, mama na Joyce, papa bimi na ye. Ouais, donc Pavodi Lendo yeyo, donc bafani na nga, bafani na Quartier Latin, hein, donc boye bato balobaka mpe trop Kofi Olomide akangaka badanseuse, donc boye oye na oshenga, omoni ke non, oyo baloba bongo eza yango te. Oye shenga okutinga na pali kuna, nazalaki nango alala, donc yango wana. Namoi tokosola mpe na peignoir boye te, olamuki kaka sikoyo ti? Wana namutunaka sikoyo kwaka sikoyo nde kaka ekoti nde moke ya kobenga alamuki deja. Biso otiki yo na okotaka na chambre no bongo tosola esu, parce que tomoni le mosusu oza na eloko kosala kuna. Ah, ouais, na eloko kosala na changer tout banini. Merci beaucoup Rai. Par respect changer, parce que papa namoni na luzitu na ye akimi komona yo na peignoir, pyjama mpe peignoir oyo tokomi na bulu yeke bulu yeke, pyjama obe peignoir. Kalebi Kongo komona wani pyjama obe peignoir. Tofani na biso kaka tozela Pavodi abima awa. Boyebi kaka Pavodi, donc danseuse monene na Quartier Latin. Bouti olanda témoignage ya papa ye wana aza na nsima. Bapavodi azozelisa biso à l'état pour lui alongola pyjama. Ah, tomoni mpe su mopaya uti awa, bakoti ya papa. Totala kaka biso, tala biso bapaya. Ah, bonjour, bonjour. Biso mpe totelemi kaka. Oui papa, tomoni mopaya pa ye awa papa. Oyo petite sœur ya Pavodi Lendo, ye moto alandi Pavodi na nsima. Oh. Mais sikoyo obota bango combien boye na libota? Baza ebele, baza ebele. Donc nga mpenza bana, donc blague à part, baza ebele ebele. Mais sikoyo Pavodi azalaka quantième boye na famille? Aza deuxième, ye aza troisième. Bonjour ndeko na biso ya mwasi. Bonjour. Mais kote eza ndako na bino moko, malgré tout nga na droit okotisa yo te, mais tosola ta mwa moke. Kombo tokoyeba nani? Flomi Lendo. Ah, Flomi Lendo. Ah, donc yo ozaleka Pavodi? Eh. Ah, kobina Pavodi ebandaka ndeni? Parce que papa abeteli biso mpe mwa lisolo awa. Abandeni opa wera. Pa Werrason de la Forêt. Après longue pa Wera ke pa Mbiya Bel. Est-ce que pa Wera esimbaka? Parce que totikala oyebi kuna te, biso toyebi epa Koffi Olomide, hein? Esimbaka nango, mais ye mo akataka na ye mpona bacondition wana bapesaki wana, akoki yango te. Bapesaki ni alia motu? Toyebi mpe te, bacondition mo makasi ka bapesaki, mais yango alongwa na ye, ayende pa Mbiya Bel. Alongi pa Mbiya Bel, akomi ne pa Kofi. Mais yo otikala oyoka lisolo ya condition yango te, abombelaka o secret? Nayoka nanga te. Sikoyo ntango alongwe pa Wera, ake pa Mbilia Bel? Ake pa Mbiya Bel. Kuna akimaki ndeni? Te, kuna alongwa na ye parce que akomi monene, yango alongwaki. Oh, donc Koffi Olomide nde alingaka bato ya minene? Nde bafia minene. Mais pa Mbilia Bel olobaki esimbaki kuna pa voyage? Kuna mpe, oh, kuna ku bambongo ebele ebele ya bambongo ebele, asomba bachaînette, akanda, esimba makasi. Alingaki kuta afongisa maison na ye ya bilamba, mais ye mo aboyeni bachaînette, akanda ya minene, esimbaki, mais ye moka alongwi na ye. Bokwani afandaki nete pa mbazili mbazili malimba ya le yomenga mbazili mbazili. Ayende na ye Poto, avoyageaki, akende Poto, yango yo mpe akende ne pa Kofi. Merci beaucoup. Là, c'est Flomi, la petite sœur propre biologique ya Pavodi Lendo. Mais tout le monde peut Pavodi wana aye. Ah, Pavodi yo mo mo bimiselongi vraiment lokola lokola beti DJ Mopao. Bolinga bolinga patron na mino mingi. Ah, oh selfie hein, DJ Mopao donc Follow me quoi, donc DJ Mopao grand prêtre. Na grand prêtre aleki ba prêtre tout quoi. Donc leader aleki ba leader tout na la na bogama tout, donc Koffi Olomide. Eza lokola patron na nga apôtre John, maître John, apôtre John, hein, apôtre John, maître John na kati ya Switzerland aleki babosi tu ya basite, ça n'engage que trop mpenza. Parce que okozala no mpe na Poto, otambolaka makolo, otambolaka na métro, ah, mais apôtre John aa na mutuka, afutela yango parking, veut dire bosidi oyo nde dansa babos. Apôtre John universel, vérité universelle TV, danger. Pavodi, siko obimi boye, papa mpe aza libanda, papa ye mosi amoni obimi, azokimaka boye nde luzitu. Biso ya Bakongo tobenga yango luzitu. Ouais, luzitu tara bala mokongo, donc luzitu quoi, donc. Bon, tofanda na biso, tokozwa moya kofanda, tofanda na biso, papa. Biso ofandi na biso, tozosola na mwana no. Nayebi te seki eloko nini apropose biso tosala sikoyo. Sikoyo tokosala nini soki olamuki na ntongo boye, ochange bilamba, eloko nini osalaka? So nalamuki na Flomi, eza no kote oyo. Avant nakita, nabima mpenza na salon boye, esengaka na prie na chambre, na prie tout, napesi Nzambe merci parce que etanda bateli, apesa pema ya ofele, donc aopia tututututu, asalaki tomata, tokita, toke, tovoyage, tozongi, donc aobatela kaka yango wana nde. Sikoyo prière yango, nayebi te nani asalaka, Flomi, yo ou bien ngai ou bien papa? Non, donc nga mona asalaka prière, mais maintenant petite soeur tellement zawa akokamba so na prière ata mwa ya 30 secondes, c'est bon. Yo osambelaka wapi? Asambela na Bima. Na Bima, santu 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 santu, bapisom. Ouais, nga asambelaka vraiment. Mais ana telefone ana ezosoni wana. N'importe. Oh, boyoka na sonnerie oyo, boyoka na sonnerie oyo. Oh, mais c'est étrange, c'est étonnant. Mais pas vous dire yo comment okozala na sonnerie, otie nzembo abi na filet oyo ya Fabregas. Bozalaka na bino na likambo na bango te, hein? Ah, likambo neti nini? Neti nini? Oh, mais il paraîtrait bokoma na ba ya Mado Rambo de bozwa danse eza bato ya Fabregas. Ah bon, donc nga mambo wana te, donc nga nayebi azalaka figurante déjà na Quartier Latin, donc aleka déjà figurante kuna etu moto aluka mosala na ye. Moni bato bokoma koconfondre makambo mosusu, il faut pas boconfondre yango. Donc ye Kofi azo aide bajeune, comprendre, aoaide bajeune, aye na nini, baproduire ye, comprendre. Eza te ke Kofi Olomide moto azwi ye, non. Nde bozwaki so bayebra tor, bozwaki bango, mais album bango lokola esimbi nango te. Bon, wana nayebi te quoi, esimbi te te, ezobeta ti oyokaka nini te, donc nzembo ne oyo nalingaka mingi wana ezobeta etu. Mais pourquoi pas mpe sonnerie na yo okotya mpe nzembo ya Ibrator? Tozongela tu sonnerie yango ekati lisusu. Pourquoi mpo okotya mpe nzembo ya Ibrator, mais yo tia bina filet de Fabregas, maestro Fabo? Mais wana ove na ngai nao ya Matete, bina file bambuta to esika aza, donc ve na ngai etu bani tokotyaka bien. Donc même président na ngai aza problème monte na président na ye, donc président na ngai aproduire président na ye mwa baconcert etu banini, ana problème ni ta aza mwana ti. Koffi Olomide aza grande, aza grande, donc tano ndenge aza na ye, aza grand mpe monene, nde na ye esimbi ta. Merci beaucoup. Là, c'est Pavodi. Boyebika, les propos tenus dans mon émission n'engage que les invités. Pavodi, n'a joué autant que tu as tout na prière. Mais papa, ça, ben papa, parce que tu as tout prié. Papa. Benga papa pour parce que Pavodi habillé sega la muki asalaka moi prière na ye. Le temps pour moi pour na koyebisa pe Guicha antivirus, hein? Guicha antivirus qui est mon vieux vraiment Guicha antivirus na kati ya Switzerland mboka ya ba héritier minimbu kobosana te ba ya Flora Pambani oyo vraiment baza ko s'abonner na kati ya site oyo ya Flora Pambani ya Mati Pambani ba bi veut dire la sape intelligent avec un mauvais Flora Pambani et pourquoi pas babi bana Belgique l'unique agence qui est Soleil Nganzama mon vieux qui est Soleil Nganzama bokenda toujours kotika biloko na bino na agence moko kaka Soleil Nganzama. Là je n'oublie pas celui que j'appelle Aimé Boubé Bosaki Aloso ezokoma toujours gaillard yoza danger soki yo te Aimé Boubebo nani mosusu pas drope nzau na babiloko oyo utaka Londres di Pavodi papa qui est sous pour la prière papa yaye papa ba Pavodi alobi tokosala moi prière mais nga nayebi te seki nani osala prière yo Flomi bien nani bon na pesi na leki na ye leki na asala. Ah merci beaucoup vraiment merci beaucoup mon papa musa Yesus wana to yamba mon papa papa excuse to yamba na mon papa bonjour ndeko nanga Pavodi atindi biso abi mon papa ya. Ngai cousin ya Pavo na ye kotala ye tarashi na ye kotala ye. Cousin comment yene? Mandela Cholo. Ah Mandela Cholo. Ouais. Soyez les bienvenus na. OK, merci. Merci. Mais comme na temps prière, yom to kamba prière ou bien Flomi. To tika baba boya moi ça kamba prière, nga na préféré mo bala kamba biso na prière. Hein? Na ko sela biso prière. Bon, Flomi ka baba kamba na bango a pe bana bana bima. Bon, Flomi na tikelo micro. Na simbelio. Tokangi miso. Nzambe na kumiso parce que za monene Seigneur. Bandeki na biso pe yote mutu osukisa na biso Seigneur. Nzambe na tiki makambo nyonso tozoleka na maboko na Seigneur Jésus. Yoza liboso za pe sima na biso. Nzambe na tiki kontiana na maboko na yo. Na tiki edrope na maboko na Seigneur. On sote koleka Seigneur Jésus na maboko na Seigneur. Kozonga na bango pe Seigneur Jésus yoza na bango Seigneur Jésus. Yo batila bango na mutuka ba kokende Seigneur Jésus papa. Makasi na eza na bango Seigneur pesi nyonso to bakokende Seigneur Jésus na grâce na Seigneur Jésus. Nzambe na pesi yo merci parce que oza monene Seigneur Jésus, parce que oza malamu Seigneur Jésus, parce que nyonso tobandaki tosuki na ope tobeli bon amen. Merci beaucoup là vraiment nga pe na kopambola salon Flori na kati ya Zurich wana vraiment babi na kati ya Switzerland. Ce qui nga pe na kopambola bongo Blaise Mavimpi ciseaux d'or hein nga pe na kopambola bango na kombo na Yesu di ndenge na lobaka ke milimo mabe nyonso ekoki kolanda cameraman na ngai Caleb Congo milimo tu ya balube bima na nzoto na ye au nom de Jésus di émission na biso eleka kitoko nelengi parce que tozali bongo bana ya apôtre John qui est le véritable boss oyo atambolaka bongo na mutuka ya talo jeep ya talo na mboka ya Switzerland. Kasi soki yo tambolaka makolo na mboka ya Switzerland topamboli yo na kombo na Yesu ozwa pe mutuka lokola boss na biso maître John azalaka bongo na jeep na ye olakisaka biso mpe na ba photo tomonaka yango po tondima yo po tolembi munoko ya pamba ezanga misala kasi Nzambe akopambola yo na kombo na Yesu Masiya amen. Bon Pavodi lendo wana ezalaki pe prière nanga nasambeli pe bandeko ebele baa na poto bazoluka pe bazala lokola apôtre John. Tomoni prière esili ya. Ouais prière esili quoi. Prière esili. Mais mo yo po meka mo koyemba yemba biso tana loyembo loyemba ta nkolo. Ya nkolo loyemba nkolo. Mkaka siko ata yo moko. Ata nazo mkaka siko quoi. Bazulu pe baozelo libanda. Wa ba ve na ngai do ve na ngai matonge bazulu quoi. Zulu blanc au paradis bien ngaki kuluta baleke belé. Ba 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 sesa comme entraînement sur la moyenne tongo. Na kokaka te ya beti po. Tala muka ba nini na kokaka te. Siko toleka ndeni OK pas zulu bosa moi physique ben. Tosisana émission ve. Tosisana no. Ouais. Pavodi tosola na biso voyage à Libéria, boutaki Libéria awa après avoir route à Libéria, avant tout à Libéria, Pavodi longo longo azongi, Pavodi longo longo azongi. Elo nye sala bozo longo, bozo zonga, bozo longo, bozo zonga. Pour Koffi Olomide aza mutema mabe, pour Koffi Olomide mutema malamu ou comment to comprendre te. Non, eza te ke Koffi Olomide mutema mabe tout non. Ezala non kaka ke moi bobebani na président na moi moke, c'est que PME et tout, soki bobongisi yango zongi. Ouais, ndenge mwa bongo ye tike lokola bafille moko boye osali bétise et tout, oleki na tele, obandi ofinga patron na oyebi ke esika okende ke peut-être bazwa nde ofingi mpo kotia rando, mais malgré kote mpo oke bazwi na bango yo, mais oza no sikoyo na place te, batie okaa wana, ovoyageaka te, obeta concert te et tout, ocomprend. Oluka sikoyo oya siko ntongo, oluka sikoyo ozonga lisusu, taka bosa na motema mama alimbisa na yo, mais sikoyo biso badanseuse tomati podium lisusu te. Mais Pavoli, badanseuse nini yo oza kosadresse na bango? Bakei ekende na baorchestre, bakei bazobinisa bango te. Tomoni danseuse na bino moko toretrouve epa Ferre. Mais obina te, bazobeta baconcert aa, totali na tele, tomoni abini te, omoni teke asala mosala punda. Donc oleki na TV, ofingi na yo patron na yo, okosi no bamakambo nde bomesana na bino kaka po boye bazwa yo kaka esika ngo, me oke mpe kuna bafinelo mpe buto bina te, ozovoyage te, nini te, osaka kosala bato passeport ya lelo eza na baleader ya Congo, eza baleader mosusu kutu yaka na passeport na yo moko, mais Koffi Olomide te, taka baboyi bapasseport ya kala ti. Mais fa toke Liberia, président abengi biso, abengi biso kaka mamo 7 heures, tokomi na affaire étranger, mbamo kapti, mbamo passeport ebimi, toke tovoyage, comprend. Mais na mouvement mosusu esama te, mofai na passeport nosala bosala. En plus yaka na quartier te nde bafutaka badanseuse, bamusicien, donc baya misala tout kofafuta bango chaque fin du mois, ezaka latino. Voyage ya Libérie elekai ndeni? Suka na voyage, taka président na nga Koffi Olomide so akoti makambo, donc makambo epesaka bien. Donc président Jojo Weya, merci à trop. Donc ndenge oyamba biso bien, tututututu eleki bien et tout, mpe aganye mpe azwi mpe. Donc ton président na nga akota makambo na makambo esimbaka. Donc soki akoti makambo na yo, oyebaki makambo no esimba. Akotaki makambo ya ngula, esimba. Président na abimi, akoti su oyo Jojo oyo aye abimi, donc danger. Bobetaki combien de concert? Ouais, tobetaki vraiment baconcert mingi te, parce que kuna mboka mbula, soki tobeta concert boye mbula, tobeta concert boye mbula, teka concert moko. Mais quand même, audience na public ezalaki ndenge? Kano kano kano, tozonga mpe kala mingi te susu mpona kaka deux ndenge abimi etu, toke su kosepelisa su bana Liberia. Mais sikoyo Pavodi, atake danseuse, ntango okei, danse nini obinaki oyo bato babeti maboko? Parce que babi na concert wana Koffi Olomide azobwaka yo fort. Toyebi te problème nini mikolo oyo na Koffi Olomide, mpo alingi yo mpe mingi ya mikolo ekomi kaka Pavodi, Pavodi, Pavodi. Kuta ekomo créer likunya na badanseuse mosusu, paraîtrait toyoki. Ouais, créer mwa balikunya mwa bandenge mo boye quoi, créer mwa balikunya na badanseuse oyo azalaka sûr na ye te. Moi so oza sûr na yo, biso nga na ya baquartier latin wana, nabeta combien de tours? Nabeta so trois tours na ye boye, esimbi te, nakei na ye boye, esimbi te, nakei. Ntango na ye eske na garde ka bande na nga. Donc so oyebi ezalaka yo, faut garde ka bande na yo, ata présent asala boye, garde ka bande na yo. Namona chef na nga mami Tazuma Mbote, esika aza, Sofia na Popo, donc nde bavivaka, okompa bagardaka bande na bango. Ata nani ayo, ogarde ka bande na yo, okompa opalpite te. Nga mpe na ndo garde bande na nga. Mwa danseuse mwa ye kutu sika mo banini bani aye na mwa balupemba, neti balupemba aye na mwa balupemba na ye, faut garde bande na yo. Nga président na nga Koffi Olomide abelela nga na baconcert et tout, Pavodi. Donc mikolo akomopesa nga donc somo, parce que mobenga trop bakomba mboka. Donc alingaka Pavodi donc maka lendo lendo, donc engosala mwa genre mwa bien kaka tosala clip. Président abi botambola wa Pavodi ndenge atambolaka, nayokaki, nayebi te, naninga nayoki bien tellement, ocomprendre, donc danger. Donc yango wana epesa ye likunya, babeti yo kuta elongi ezalaki ya kovimba, leyo na kamwa elongi yango ekiti. Non, babeti nga te, tout omoni kaka ke na kidiba etu badanse danseuse na biso mo na kidiba etu esalaki kamwa kiole, parce que nga nde na mwana Matete oyo bana Matete tu bayeba plein ya Matete, basika baza na France, na Paris, na Belgique, partout esika baza na balondres, bani bayebi kaka ke non, danseuse moko kaka azala na Matete, Pavodi, ocomprendre. Bamosusu babo badanseuse ya Matete te, donc badebone koto bamai tutu bakoti mwa bongo, ozo comprendre. Surtout azali daya liboso na quartier la te, amoni ke mwana Matete sikoyo ya solo aye, omwa nde eza amoni mwa Matete sikoyo ya solo aye, donc confirmé do baplay ya Matete, banini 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 baobengabenga wapi na petit na biso mpena Matete, bafoto bafacebook babango mo bapublie yango, ocomprendre vie nanga yango. Soki osala ya mwa likunya mo boye, mwa enga na nanu bima mwa Matete sikoyo, mwa Matete sikoyo ya solo aye, bani ntango akokeka président beleli beleli, ayebisi bango botambola lokwa Pavodi ndenge atambolaka. Donc c'est que. Président mpenza azwa atan, ayebi moko na moko ndenge atambola. Donc soki oyaka lokola jo, ayebi kotambolaka lokola jo. Soki oyaka lokola miss, ayebi kotambola lokola miss. Soki otambolaka lokola Pavodi, ayebi ke non, oyo atambola lokola Pavodi. Donc yango wana alobaki ke non, batambola lokola nga na clip et tout, batambola ye mpe lokola nga. Bakotambola lokola DS Elonga mwana Kevani, bakotambola lokola, hein, balobi la diamanteux, hein, diamanté na kati ya Liège quoi, diamanté love, hein, na kati ya Liège. Bakotambola lokola Nanu diamant noir, hein, diamant noir, Nanu diamant noir na kati ya Panama. Bakotambola mpe lokola Mamiyu. Soki etamboli na bango, veut dire ezalaka lokola bana mibali ya Pavodi, ezalaka lokola ya bana basi. Yango lokola Mopao alobaki ojouer mwa scène wana, yango danseuse wana abetaki yo, avimbisi yo elongi, atoboli yo, abendi yo bapex parete, babetaki su na cheftaine. Non, danseuse wana abetinga te, nzau. Bozalaki elongi ya kovimba. Biso totiki bajour mpo elongi ekita. Yo bauti obeto makasi awa. Nzau, non. Ntango na wata komba moto abetaki yo. Non, wana ofula ye, omoni. Non, ya bitumba te. Donc ouais, abendi nga nde na piercing et tout, ocomprend? Oyeba to akidi moto abendi yo na piercing, eza monoko et tout, evimba banini. Non, même pas. Awa eza makambo mouvement na biso deya elekai nango déjà, c'est tout quoi. Mais sikoyo Mopao, ntango oyokaka bozobunda bino na bino, conseil nini papa apesaka bino en tant que président, en tant que papa? Te, tobundaka biso na biso te. Omoni, mbuma mabe so eza kota bambuma malamu, ebebisa mbuma nyonso mabe, ozo comprendre? Donc c'est kaka moko oswana na oswana, oswana oyo. Donc ada fautif, ada mbuma mabe, ocomprendre? Siko président na biso na bamawa wana alingaka moto asouffrir te. Amonake no so elo abengani, oke osouffrir, ocomprendre? Yango atikaka ozala, mais ochanger comportement par rapport à wana. Bavoli, ntango ozongi Quartier Latin, condition opesaki Mopao oke bazuluka ndako mpo leyo tomoni okomi na palais. Non, condition moko te opesa président nga nanga parle même pas. Yaka ne président mwa malamu ya bolingo, amoni kaka kino pafo mpe trop matete banini, bato obima boye oya boye, amoni kino donc nabengi, donc bato ebele quoi. Donc toto matete kaka nabotami na matete et tout, barelation tout makambo ebele na matete bino apa, faut changer na mwa milieu. Yango aye nanga na Oshwe, donc jelinga mwa pale nanga na Oshwe, donc c'est tout. Mais merci beaucoup. Namoni Zulu azozela o, Zulu azozela o, bosala mwa entraînement nde na moyeda. Zulu ya libanda azela, bosala mwa entraînement seke tobima na biso, bosala mwa entraînement ndambo na Zulu. Biso kima entraînement boye ndeni tobima, Zulu asala so mwa entraînement. Abi 5 6 5. Mais sikoyo mpe ndako yango pembeni ya 5 sur 5 mpe ndeni? Te, wana nga momu nalingai na ngai Oshwe, Oshwe Milieu TV awa, 24 heures sur 24 toakanga Milieu V. Po bakengelako te boye, veut dire? Même pas, eh. Président apesi, apesaka mutu mbongo papapapa, gangasi comme tatatata, apesi oki oluki pale na comprendre, donc c'est tout quoi. Seke aire moto obima na biso mpo osala mwa tour, mpo tomona maki osalaka mwa tour. Ouais, fe nasalaka tour, tobeta batour, tokei mpe na baterrasse ya ngambo, santi tovandi tu, tobaye banini, donc totambola tutututu banini taka a na ye. Donc naoréunir fa bave nanga, bazulu baza, Mandela et tout banini, donc match a bien. Bave na mpe, bave na mpe bale moins. Linga maboko abi ya boye tomona te. Donc nayi nakoma sikoyo lokola mwana nabotami na matongi, me na mwana matongi te, mwana matete elengi taka ave nanga bia kolia eza te, me omonanga nde ezali. Merci beaucoup. Moi aussi, je pense à mes vieux à Matete. Le rôle à Gédéon Mavambu. Hein? Gédéon Mavambu, ba vrai bana Matete, ba vieux ba vieux nanga. Le rôle à Alain Moi de Bilbao, na kati Espagne wana, ya Mireille Leko moins. Alain Moi de Bilbao, ya Mireille Leko moins. Le rôle à ba Soni Tsilulu, ya bébé Moyasa. Baza bongo ba vieux ya Matete, o basalaka idéologie eza kitoko ne elengi. Pavodi, motiki nga boyo ke boye ndenge okoti su wapi? Tokota kuna, tokota kuna kasi tomona mpe chambre, omona mpe chambre yango ozalaka no pata na valise te ya Pavodi. Ah, mais oui, mona mpe valise ezalaka te. Blaise B quoi, donc vi nanga baprêtre Blaise B quoi, donc aza wana, bafredi mokwa baza wana, bapapa nanga mbongos aza wana quoi. Donc nazanga mpena bavalise ata yo moko. Ma trop donc seke faut tokota. Donc bave nanga ba Jean Claude, basemeki na nga moko, Matondo Trésor aza wana na kati ya baparis, na kati ya France, Matondo Trésor aza wana. Donc oncle na nga moko ya motema, Jean-Jacques Ngindu aza. Tomona nanu ve Jean-Jacques Ngindu, grand soldat. Tokota tomona TV eza radio te, TV eza radio te. Papa Katosi ya mama Pasi Ngindu baza wana, ata yo moko. TV eza radio te, osisa bakombo. Tokota tomona na valise yango. Lokola mpo oza baprêtre ebele, baJohnny Nzala 4 saison, Johnny Nzala 4 saison bazali. Tokota, tomona. Kotomona. Nga nakota, nga moni se nguma aza kuna, okotisanga kuna kati. Tokota kala bikongo, tokota kaka, tokota kaka, tomona. O Pavodi Lendo azanga forme o boyeboye, babi télé réalité yango oyo. Totala bavale, omona mpe eloko ezalaka na wana kati te. Oyoka mpe eloko ezalaka na wana kati awa te. Bandeko nanga, mwa mbeto ndeni, loba na mwa micro. Mwa mbeto nanga mokie wana, nafazaka nga moko. Donc petite wana azala ne na wileri quoi. Donc mbeto nanga moke eza wana, mwa biloko nanga makolo eza nango wana, naobundana na ngai nde ka mambo ekende. Me bwakama nao na mbeto wana mpo tondimaka ya mbeto na yo. Yo bwakama mpe, bwakama, tondima mbeto yango ezalaka ya yo. Bwakama nao totala. Ah bon, tondimi ya ve nanga Blaise Mongo Prod, Blaise Mongo Prod, tondimi maki eza chambre petite ya bo. Tokobima na biso, mais heure moko mpe toti kobeta mwa forme, mpo eza kaka, eza concert ya Koffi Olomide te. Ozalaka na Lacoste jaune boye, bakoma mopao mokonzi. Ouais, ye mpena il faut ezalaka kaka DJ Voama oyo moto ambanga ebele, songe ya mbeli, babetaka likofi te. Beta likofi oyo basor na yo, Koffi Olomide. Donc prêtre ya baprêtre, donc boss na ngai, boss apavodi Lendo quoi. Kaka apavodi so mwa baspe boye, omona boye tututu banini, ezaka mpona grâce. Sikoyo oboyi kosala entraînement lokola babetaki oyo, fa kosala kuta entraînement yo mpo ozongisa revage na danseuse wana, moninga wana abetaki oyo, auta kovimbisa yo. Même pas abetanga te, nzati koluka makambo yo lokuta bendeni. Mais nini na moto abetaki yo? Nga kuna tangi kombo nini na moto abetaki yo? Ah bon, ah, nga nayebi na nga nabunda te tu banini tano, même pas koloba etu okobunda, nabunda te, même pas. Ozwi massage? Ah bon, ah, nayebi yango. Ovimba ekoteni koto oyo. Nzau ta elongi yango banini, elongi ya bana malamu, mwa ayebi goût ya diamba te quoi. Donc ayebi goût. Seke ya melaka diamba? Bon, nayebi te, tant pis. Bavodi, sikoyo tokosala ndeni? Parce que topriaki, tomoni ofandi lelo, oyembeli nga te. Anga alinga yango, oyembela yango eloko wana oyembelaka mopao, esalaka nga bien fort. Sana eloko, sana eloko wana, sana eloko wana, sana eloko wana esepelisa ba Cyril Ngindu Fulu. Cyril Ngindu, Ngindu ya bino te, Cyril Ngindu oyo siko, Cyril Ngindu Fulu. Ngindu yango boya nde. Oyo Cyril Ngindu Fulu, ingénieur, le grand photographe Cyril Ngindu Filu. Ayibaka kombo ba mama na ngai, mama Elisa Ngindu. Mère, je t'aime beaucoup. Sikoyo osala bango plaisir, baza na bamaître Ege, baza na posa bayoka yo na baCharlie Zilito na kati ya Lyon, babutiki mondo te. Ozala chanteuse te ndeni oyembaka air mo toki oyemba libanda? Non, nga na chanteuse te, nga na danse. Osalelaka mopao eloko moko boye wana, banda oflatter kaka mpo zonga. Même pas. Yemba na eloko yango, sala na bandeko plaisir, bafili le grand coiffeur. Biso toza na nzembo na album. Yemba na eloko moko, eloko moko. Vina obule te, na obule vina. Bule, bule na eloko wana. Telo moko na beta ero, nayebi te. Ralph Lam de Merco ayoka. Soki natali mopao na kati ya misu, président kitoko pavodia mpona ye, tika ngai nasalela ye fière, tika ngai nasalela ye fière. Sana fière yango, sana fière, fière yango, parce que boutique mondo na Zurich baa na posa batala. Ah, vinanga nzau, ta yo moto. Soki natali mopao na kati ya misu, président kitoko pavodia mpona ye, tika ngai nasalela ye fière. Tala ye mwa batambola lokola ngai, donc tous les danseuses faut démarche lokola Pavodi Lendo. Kiekiekiekie, somo. Wana mopao aseka. Te, wanga nde naseki sikoyo. Sikoyo, sikoyo ndeni namoni omeli mpe mwa pema. Sikoyo ne topema mwa moke, tosolola obe ndeni. Boye fo nayemba bino ata olia etu omeli te, fo bolia. Me nayebi ke tobeta tour, tokimela libanda, me fo bolia. Todame, todame biso bakoma oloba o télé réalité yango, tokoma osalaka mpo todamaka mpa bato. Bakoma oloba na biso bongo, oliaki epa Diamante Love, oliaki epa Shakira Gucci. Se bomi balokoso. Mais yo sikoyo opesi biso biloko, sikoyo bandeko na biso ya poto mati bofingaka biso. Sikoyo toyo kotala moto apesi biso biloko, tolia te. Ata bino moko ekoma lisusu toyaka mpa bato, toliaka te. Soki tolie oyo oyo ta journaliste ana lokoso mosusu kuta afingaka ma ta journaliste ana lox. Abana nazalaki lokoso te, na ndenge ya bonne manière. Moto ayo otala yo, famela mwa jus ema et tout, olie eza soki eza opesi moto alie, c'est tout. Nga alinga namela nanga ata milika nido, mpo na moi linzanza milika eza wana. Kala biso nanga linzanza milika. Do mpenza. Te, naomela miliki te, naodame nde. Ouais, bon, eza nango normal. Donc Flomi ekopelisa nga moto etu banini mpo mwana rapide recho esala mwa malembe, mwa rapide te. Donc bavi na ngai ye otalanga na cameraman moko bogar ya mwindu aza wana. Donc balia na bango na vi na nga Mandela, namoni esali nga bien malgré baparcours lelo eza, mais c'est bon. Merci beaucoup, Pavodi. Sikoyo namoni toza koassiste sikoyo na préparation ya Damas. Balobaka badanseuse bayeba kolamba badi te. Ah bon? Oh, mais toi na mwasi tina bolamba te ndeni na mwasi? Pavodi, natuna question: boyokani na cuisse de poulet? Mpo namoni bafoto no na bafacebook, oyokaka oidentifie mpe cuisse de poulet. Oh, bonga toyaki na barankine te wana, sœur nanga, grande sœur propre mpena. Donc grande sœur nanga, bambota trop. C'est moi akanelaka. Ah bon? Ah, yo moto ozo apprendre nganga, nayebi te. Okoma okima pambapamba, oyo akobeta yo, yo lemba no babetako kaka. Mwasi kitoko, donc falema mwasi fozaka pete makasi trop te wana, makasi totikela bajo. Donc yango wana. Yo na Tatiana Cruz, Tatiana Cruz. Eh, wana yanga ndeko, mwana mama na ngai, bambota trop Cruz. Vous les hommes. Ouais, mwana mama na ngai. Yebi nzembo nete vous les hommes. Eh, nzembo mikolo naolinga mikolo oyo ya gu wana. Yemba na. Bebe gugu janke elengi nayokaka na bolingono, soki bapesi kozwa combinaison intéressant kitoko e danger, nakokoka te. Nzembo wana ya suka. Là vraiment. Yanga ndeko, mwana mama na ngai mpena, tovanda ni bapale moko banini. Donc yanga ndeko na Nasimuzi, bon retour ya na quartier na te ezuwa balali. Bamosusu mpe bazonga na bango. Ah oui, faut bozonga, bozonga. So omoni mbinga mbinga, zonga ya garde bands, faut zonga. So omoni mbinga mbinga, ozongi. Eh, Nasimuzi na Latino balali balala. Pavodi, todame, toyoki mpe nzala. Pavodi, tolobi mpe trop ti topema, tozelaka Damas. Lendo aza wana, azopelisa mwa moto mpona rapidité parce que recho esala mwa malembe. Ka tobimaka na biso le temps pour nous baosala mpe nini wana, le temps tozwaka mpe Flomi nde azosala. Tomoni banoko mpe baza. Pavodi, banoko baza, Zulu aza wana, towana. Blanc, donc ya baleki ebele ata Paradis tambulu koka alobaka kuta baleki ebele. Eh, kuta baleki ebele, ayebi te, ayebi te. Eh, balali e. Pavodi, oyebi lelo mato akozwa likambo ya loketo, couloir eza a Pavodi, tosantiri biloko oyo bana Liberia bazwaki aye bana poto ezebisi ya Pavodi Lendo, parce que babi eloko toyo kolukela Pavodi mpo aza star ya loketo, aza star ya mongongo te. Babi Prince Mikani Masuza Mbula, Prince Mikani na mama na biso Suza Mbula. Et pourquoi pas Garçon Paris, hein? Pourquoi pas Garçon Paris? Garçon Paris, tala ndenge nazobelela yo di. Babi Garçon Paris, bogar moko boye na kati ya Panama di Garçon Paris wana. Azomona lisusu Warco de Best, babi troisième guerre mondiale ezobima kala mingi te na kati ya Londres. Album ya Warco de Best, bana Londres bozela album wana. Warco de Best azobimisa album troisième guerre mondiale. Parlons des albums oyo ezobima. Chancelier des Zimbwe, c'est Papa d'amour, Pai d'amour, Elumbe Lumbe, le Vengebe, prophète de la nouvelle connexion dit babi deuxième volume à les sept vérités ezobima kala mingi te avec Chancelier des Zimbwe. Baalbum ezobima, baalbum eyebima ebelebele. Wako de Bese yaza mwana Londres, mais album mosusu ezobima, Le Fleuve Congo, ki ye Pacha Miliki Ayatola. Babi bima na vi na nga, mais alobi bokozwa nanu hommage ya Papa Wemba avec Pacha Miliki Ayatola, Le Fleuve Congo di. Babi Suisse ezala ya koyinda di, Suisse ekeyinda di. Chempe Kabeya, Jean-Pierre Kabeya oyo nabosanaka te, bozozwa exhibition ya Pavodi Lendo ndenge akobinela biso. Merci koye mama na ngai, babi merci koya Gobelisha, 60 ya forme d'expérience, vie na nga Gobelisha ya merci ko. Et pourquoi pas leur fils, babi un enfant pas comme les autres dit Rigd Andy Luwawa, Rigd Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres ya merci ko ya Gobelisha di, hein, wana ezalaki tranche ya badédicace ndenge ezalaka kaka kotika mwa bato ya poto. Pavodi, tozela oyo te. Pavodi, mwa loketu, mwa loketu, tosala yango kote oyo na palin te, fosala yango mwa kote oyo ti couloir ya couloir ya palin na awa, tozwa biloko oyo Pavodi asalaki na Liberia. Toleka, toleka. Page wana ya tranche wana, parce que nakomai na nga mwa DJ yango, moni mwa trop de kotanga mwa bakomba bato, bakomba bato mwa trop, parce que nakomai mwa DJ, parce que tobangi mpe se totikaki kaka nzembo yango bongo, yoka Mopao, droit d'auteur elie biso lisusu mwa bavi na biso oyo ya kokende pamba. Yango moni totiaki mwa bakombo likolo ya bana Poto, mpo ere mo bopesaka nga baremarque oyo mwa mabangi elekaka mwa trop. Bon, kote wana omoni natiaki mwa bakomba bato mpo esala mwa vrai. Pavo, kata danse vraiment. Ouais, ba Koffi Olomide quoi. Zenga loketo. Ouais, ba Koffi Olomide. Zenga loketo. Koffi Olomide babi nyata. Zenga loketo. Nyata kasi nde makambo. Zenga loketo. Nyata kasi nde makambo. Zengi loketo, Pavodi. Kati nde danse na nyata. Zengi mpe loketo. Na nivandeli nde danse na nyata kasi. Zengi mpe loketo, Pavodi. Na bi na vandeli danse. Ah, Pavodi, zenga loketo eza nango na kikongo, elakisi kaka koningisa loketo. Mais nga sikoyo nde na bi na vandeli danse. Na bi nde sikoyo badanse oyo ebinami na nyata kasi. Pavodi, mikolo oyo baninga mpe babimisaki banzembo ebele, bandeko mosusu kaka oyoka kote boye Robino Mundibu mpe asalaki ya ye, tya nanu boye kote oyo mpe oyoka Zigida, kote oyo mpe oyoka Brigade mpe na eloko na ye, kote oyo mpe Fere mpe na eloko na ye. Babiloko nini oyo oyokiyoki mpe oyo mpe na ndako mpe yo moso ozotala mpe na TV, omeki mpe mwa mabina yango? Donc coup de chapeau na Robino Mundibu, donc asali mosala Tshintunga. Donc boss na nga nanu basali mosala Tshintunga, donc ya du Cap la Merveille. Donc ambota to président du Cap la Merveille asali mosala Tshintunga. Babi concert na bino, concert ya Fally Ipupa, souvent auta kobeta awa, euta koleka, babi patron no Mopao ayaki kuna. Yo esalaki yo ndenge nini ntango oyokaki yango? Oh, mais eza na motu moko te esali bien makasi lokola nde esalaki biso mpe bato baolanda biso, esalaki bango bien, parce que wana mwana na ye, mwana ya Koffi Olomide. Donc Koffi Olomide, Fally, so omoni Fally, omoni Koffi Olomide. Donc wana mpena mwana na ye, donc champion numéro 1 ya bagénération na bango nde baza se Fally, Fally Ipupa la Merveille. Donc numéro 1 pene ya bagénération na bango quoi. Donc Fally nde makambo. Boyambi Shikito ndenge? Ouais, boyambi bien, taka latino latino yambaka tout boss na ye mpe ataka mwana mosala kofolo boss, ex boss na ye ya kala azalaki, oh, boss na ye. Nani wana? Alaka mwana mosala ya Koffi Olomide. Nani yango wana? Nani yango wana? Boss ne nani? Biso toyebi Shikito azali na orchestre ya président Ferre, Chair de Poule, champion d'Afrique. Yango nde lisolo ndo tuni yango na olobashi. Ah, tuni oka boyambi Shikito. Wa, toyambi ye parce que mwana mosala, boss na ye azalaka mwana mosala na biso, no ye mpe aye susu mosala na ye, c'est tout quoi. Boss na ye mwana mosala Koffi Olomide? Oh, azalaka mwana mosala ya Koffi Olomide, azwaka salaire lokola bato bazwaka salaire na chef na ye ezalaka Fally. Ozoloba boye, seke badéputé mpe bazalaka na mwa bana misala Koffi Olomide. Donc chef na ye oyo akonza ye na quartier te, Fally Ipupa, ye oyo aza meilleur numéro 1 na Bakodi wana bagwa bagwa na yo te, tomona banyau nyau nyau, toza na likambo no te, pardon, nyau, bino bozalaka na bagwa trop. Même pas, même pas, faut bazalaka, batalaka bekelama batata ya Nzambe, faut bazalaka. Ouais. Ah, Pavodi, makambo ozoloba ezokamwisa nga. Mais sikoyo Quartier Latin tozela nini après banyantankazi oyo mpo obinaka, oyo batiaka oyo na suka ntango olongwaka, okisili kaka mpo batiaka oyo na suka? Sikoyo clip oyo Mopao apesi yo chance, obini, kombo ya nzembo eza nini? Donc clip yani ya sika? Oyo ya sika oyo babinisi, oyo babi otambola lokola basi nde baotambola, eza clip ya nzembo? Eza si je trompe pas, eza chaîne, hein, asali chaîne moko boye ezobima soki nde nini wa. Donc yango wana nde ayebisi, abinisi nga moko te, biso tu tobini, mais alobi badanseuse batambola lokola Pavodi. Donc ayebi moko na moko ndenge atambolaka yango, abiki non, faut botambola lokola Pavodi. Mais mikolo oyo nde Mopao azolongo, eza parce que ozosala baboulot trop, yango ezosalaka Mopao mokonzi alingo mingi? Te, boss na biso alingaka biso tout ndenge moko, na ndenge akabulaka te, ndenge même pas nayebi te danseuse moko te alelaki bafuta sa salaire te, baningi bafuta bango, non, mutu tout azala salaire na ye, mosala na ye ozosala yango efuta yo, c'est tout. Après Libéria, boza na baprogramme nini? Ebele, mpe po bavoyage eza ebele, donc fait tovoyage semaine kaka semaine tovoyage donc. Obi nzembo nalingaka trop ove nanga Mopao mokonzi, le patron de tous les patrons ya bamusicien. Sala ozonga na koda ye, soki ozongi te okoyoka sango milelo, po ata kutu moto ya betaka mbunda. Tala bolingo monosede menamu menamu te. Nzemba grand prêtre mère. Yembaka nga na mabwaka. Respect ya makasi, grand prêtre mère, mama Aliane. Yembaka nga nasalaka lokola voix Mopao. Mama Aliane, donc grand prêtre. Bandela yango nono, oyembi yango ndambo, bandela nono. Sala ozonga wa, sala ozonga na koda ye, soki ozongi te okoyoka sango ya milelo, mpo ata kutu moto ya betaka ngonga. Tala bolinga. Johnny Nzala. Melamu te. Mais l'amour te dans danger adors kano. Merci beaucoup. Là, c'était vraiment, hein, humour, moi, moi, c'est moi, mouké, ça, moi, bien. Bah, vrai chéri, le la Vanessa, na kati Londres, chéri Vanessa, na kati Londres, na babi, bango, ba, basi kitoko, quoi. Hein, comment on a les sous nani, comment on a merci, quoi, go Belisha, ainsi que Warko de Best, on a baki album, ne zobi makala mingi te, ba na Londres, vraiment, bozela album, wana. Lolenge moko na album ya Chancelier des Imbwese, deuxième volume, ezobi mape kala mingi te. Pavodi, tolega na fufu bende. Ouais, fami tielanga mai kuna banini ezwaka deja nini namoni moto engali kua toleka na fufu bani. Mwa fufu. Yo damaka bacombien de bikolo? Parce que Modero adamaka trop, Modero oyoka ba 10 boule. Te, nga ninga nanga vraiment fu te, nga ninga loso, nga mingimingi loso. Yo système ya baluba te. Basingi ndo ayebi nanga ti bapanama ayebi ke mwana ya ninga trop trop fufu te, loso nde trop. Yo système ya baluba te, mpo baluba mpe omona mwa fufu ya monene evimbisi ye libumu. Ipare te ke basi ya poto mpe balingaka bango so mibala mabumu minene te. Yo système ya baluba te, mwa masango mpe ekomisaka baluba mabumu minene trop. Ah bon, même pas wana te. Te, nga mpe ninga jwa libumu te. Nga te fozala banini mwa lekele mpona mwa libumu mwa plein. Mpona yebi kuna eza bien. Ebeta yango, ebeta te, ebeta. Mais nde tokutana na teti. Bon. Nde ya nani? Yo nde nyonso na fe pasha. Toyaka na fe na biso mwa auta Suisse boye, na nde ya nani ya fe nani? Eh, wana petit na biso mosusu, wana petit na biso mosusu, wana ciseau. Wana ciseau, aza balance mpe moto. Wana ciseau. Wana ciseau. Ndeni Dadi Pef. Azibi. Abenganga biso na bi atie nzembo na tosala émission. Abi wana nzembo na to. Alambaleka nobulu. Mai eleki te. Ekoti te, ebalola. Ekoki bandela tika. Bafute. Easy. Oh nini? Fute zwa. Nga fute. Comment on a filmé? Ah, you fute. Zule blasa se o mwana. Zulu bini. Abi fute. Oh. Zule bo mwana chance. Nzalo wana lamba. Fanda. Yo motinda journaliste otonga ngai journaliste bakimaka bino bato ya mopawa, botinda bajournaliste pampamba mefedi batindaka na Sulemai, ezalaka bongo te, ebosanga kisi na bino kaka botinda nazulaye bamai, tozalaka kaka banye Zulu, Zulu ya misiki. Zulu le blanc. Zulu le blanc, wasoma. Wayebi te, ayebi te, mama ye. Eiza. Likoki te. Elamba badi oyo. Ekoki. Lamba badi, badanseuse balambaka badi. Yango na balola pena osaka. Kamula badi. Nazokamwa. Mula banseka. Kamulangu. Pavodi lamba badi. Lamba badi, pavodi ebeli te, badi fufu ebeli te, bana poto. Ebeteli na Ebeli te. obazanakosani. Lamba fufu bien petit. Eyoska. Babi le gaillard ngemba alia fufu. Bayebela champion Babi le gaillard ngemba. Moko alia fufu. Omoni na solo wana Babi le Blaise. gaillard. Babi le gaillard ngemba. Babi le gaillard, oui. Wana mpe na ngasi babi Blaise Bekwa fo balia fufu ya Pavodi Lendo kwa mare nanga pasi ngindu amoni mwana wana bafufu banini bayebi, ayebi ebi mpe nanga Zulu ayebi te, ayebi te. DJ Voama Koffi Olomide mon boss, donc mwana wana bafufu quoi. Wagodi. Ouais. Nzembo ya kuku to ya Kongo na Kofi ona dali kaka lopambo. Oh, awa. Awa ko to ya Kongo naye na fe na DJ Mopao awa. Obazanga na bafoto te mpona tachaka. Ouais. Zulu philosophe. Biso oyoki. Obosali mokili na yo. Na bato na otie bana bapapier babi ya mandela lia fufu mpe nanga lia fufu nzaka oza fufu no te. Nga lia kwanga, nga lia kwanga, kwanga. Nga faut kwanga vunu. Lia fufu na eza avion. Nalia na lemba. Ame balambo bafufu bakosa. Zolo elefa. Zulu baliaka zolo elefa. Zolo elefa. Yo bolia zolo elefa. Atuni bosi bolia zolo elefa. Na nalielaka te zulu. Mpona alia lion. Lia moto aliaka bato. Fo olia epali ya da million. Oka elefa te noka pion. Bon wana ya mbula yazaka na Kofi témoin. Tá pa fanya dia oseka. Tá pa pa kwela oseka. Pa pa kwela oseka. Zulu kosalaka boye te. Zulu le blanc. Kuto baleki ebele. Ayeba yebi. Bose mokili. Oyo ya Zulu. Zolo elefa. Zolo elefa. Terrible. Danger. Bana po tobelaka platini bambota trop donc kamona ye pe Olamba. Mobao mobao akano suka nakoatela mabutu omoni co balasezolamba. Zulu abikanda foto bien. Zulu azoboya bato nyonso abikanda foto bien. Zulu ayeba yebi ayebi tasa mokili na ye. Borepeta nzembo ya kuku obanzanga na bafoto te atina gazana. Kuku obanzanga na bafoto te awa. Awa osho ya 20. Osho ya 20. Banzanga na bafoto te, tuna bana poto bayeba bafeli kitoko banani baye. Ayebi tasa ye mokili na ye. Na bato na ye na banyama na banzete na yango wana. Wawa baye vide donc asali mosala na ngai yango na mwasi lokola bamomi tout, donc bilo yango deya mosala nyonso esalami bien. Motali émission me motali mpe jardin te. Jardin. Mwa jardin moke naturel. Baproblème eza somo to papa nanga katos, papa nanga katos, papa nanga plus lemaki babi, donc papa nanga Mobutu, Mobutu Membenga, donc danger. Donc mwana ye yo kwa mwana ye yo Pafudi Lendo asala mosala na ye oyo Nzambe apesi mpe ya kolia emonana ya kofutela baya barite bapesi twa rite mpe minerval emonana ya kofutela mwana ye paradis ntango emona. Donc bape na mpe nanga kota mpona kolia banini banini beka ezalaka menga mingi kolia ya se. Bon, mais attends, todamekaka ti. Système kaka ya bawara quoi. Ya bawara. Système ya se na se. Tozali ya se. Mpe nayebi biso na matete système ya se bawara. Matete sikoyo, matete mpe mboka bafélix Bazekwa, mboka balekama pa. Mboka barobino. Te yebaka mwa matete. Wawa. Photo vérifie. Mboka barobino, mboka bamayeso Fabrigaz. Mboka bacontre maître, donc bape nanga ibrato bamboka to mboka na bango quoi. Mboka bamayeso Fabrigaz, champion Dingwe moto na ngenge ya maître John, champion Dingwe moto na ngenge ya maître John Etsikema. Mboka libanga fo apesa. Batindaka tout na western, alemba western mpona bango. Solo vraiment. Donc mboka bapatu Kashama matete, bajean Kashama, mboka na bango kwa famille Kashama, donc mboka na bango baboga moko bota elongi lokola Fally Ipupa, bapatu aza wana. Tokos ne Fally Ipupa alobaka toujours, c'était tournant mpe nde Mayeso Fabrigaz alobaka. Toza kota bafali tokos. Ezaka nyonso makambo. Nyonso je. Ah, vraiment, ah, kozala na président lokola Koffi Olomide ezalaka elengi. Osansi ke donc oyo eza devoir, devoir na badanseuse. Donc boye moluka ata mwa kote moko boye kaka eza yango mabe, ya nango mabe, mais nabombaka nzoto. Donc nafanda naofuta baleki. Classe, mais c'est bon. Nga vraiment, félicitations à Mopao Mokonzi, parce que so omonike na mouvement na bino ezosimba te, biloko esalama te, fo ya quartier na te. Kofi aza na motema malamu, aza mpona koaider bajeune et tout to développer quoi. Donc, c'est tout, hein, mpona ba Zulu kota TV na ngai Olias. Huitième tour boki ndenge abenga bo. Yo beza boke, yo bien te na vela Zulu ebela biko baya pembe. Mwa poto mwa travaudi, bozala bajaloux te. Bajaloux mabe. Bozala bajaloux te. Tona journaliste awa. Bayebi Zulu abina ale éléphant, Zulu éléphant. Zulu éléphant, nana lia yo soki alia nana lia yango. Gilles Masimba. Kuku. Définitif. Bazala na bafoto te na chaza. Esalama wana. Wayeba ye. Ayebi tasali mokili na ye. Na bato na banyama na ye. Je. Yo mpe nde milongo yango boye okomi akopa te, bo nga mpe no nabongi te, akomi lokoso moko. Fine bango nga kutu te. Biso nyonso. Système bawara. Bon appétit. Merci. Priez déjà ou tourne. Bon, to prière. Père Dieu Tout-Puissant, le roi des rois, le feu dévorant, les comparables, les mêmes hier, aujourd'hui, éternellement. Babi Nzambe moko aza na Nzambe moko takokai na ye, Nzambe oyo azanga vantard, mpo mokili oyo nyonso ezalaka ye. Na ngolu na ye apesi biso bilei ya kolia, apambola yango. Bilei mosusu ezalaka na vitamine te, me Nzambe, biso tosengi oyo vitamine na bilei ya Afrike, epesa biso vitamine. Bainconvénient nyonso mondele akotia na bilei oyo na biso na mboka Afrike ezwaka biso te, na nkombo ya Yesu. Donc tolia yango, epesa biso vitamine. Pambola danseuse na biso oyo asaliki tolia bilei oyo, bakisela ya mingi. Nzambe, merci beaucoup. Amen. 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 Nyonso na kwa. Bon appétit, hein. Pareil, moi. Merci donc. Tolia quoi. Mwana bena koyeba mamie tazoma. Hein. Ah, chef azali nga faut tolia tout. Mamie tazoma. Na revenu aux dames. Chef wana ye na kolia. Tena tisi nazolia so epa Merveille ya Mado. Oh. Merveille ya Mado ya Fabrigas na odame suku na ngai, nakoma odame kaka kuna. Totourne wana na babenga yango. Moto alia na ye. Kabi na babenga Ngalinga. Apela nani ndika dima olokolise kuna osali bien. Ah. Kadima olela. Songo goût eza. Nzao sentir hein. Za zwango batonga na bango na bango na yo okali na sala yango esalaki mpe yo sikoyo otyelanga mai mponga mpe nabwakeli yo ti ya okoma onga na banda osokolisa maboko, yo mpe tyelanga mwa limbala baye. Kasi France ya okenda moke, France barequin olukaka okomi océan bolemba. Balia barequin. On a parlé travaudi nyawa travaudi tolesa ya barequin. Nyawa travaudi alia barequin. Nani? Alia barequin. Barequin abi alembi baleine, alinga barequin. Oyo nde barequin baolisa ye. Kutu lelo boye olia Islande aoka bien te, alia makasi, lemba requin nasuka mpe. Merci mama Trafodi, alia barequin. Séparation corps na âme, parce que nga alobaka esprit de mort ezalaka. Afongola motema nde bino monaka bafongola nzunga biloko motema ezala bongo. Do aza mama na biso, tolembe te, tokoboya ye te, baboya biso te, alemba mpe biso te. So wana biso bakuluna te, fala déterminé nakoma sukutuka. Non. Ah oui, j'ai terminé. Ah, olinga po. J'ai terminé. Olobi bien makasi. Naloba suni. Olobi bien makasi. Mama, tika motema mabe ebele tofaya na ye, mama so akangi elongi kokoda kosana voisine na ngai fara fara, babenga nyamanyama na kubona bengo elephant to lion to lion. Nakuta kosala eloko te mpo kizami na yali baza ebele. Omeki mpe masanga Walesa kupe ntina na kutu na age batangi na nino Walesa ala moke aloba na nani seluki budi nyaka bude nde nabuna tolamuka atozwinga oya molokai ozwa kaka bien osona na bisi DSMB mabe koti. Loka akofami mabe koti. Ayebi te, ayebi te ve na ngai. Omona kizenga nyao. Eza makambo. Alukaki kolia, fallait alia travoli olesi nyao mabe de poisson nyao ye moko ya mpe ya wimi nga mono na lete depuis ntongo nyao ale wimi ekomi polémique ubeni. Tala. Tolelaganga te, tolele tozoganga te. Banyao bayalaka. Veke Star oloba nini? Quand nous avons créé le monde, est-ce que banyao bayalaka? Yango nyao alembi batembe. César Kofi aolesa nyao par jour biloko 8000 fois. Aza ve na ngai. Dasila Kofi asali nini? Alesa nyao 8000 fois par jour boye na bumu bakotyela o mbasu bamono nde donc soki ndeni soki ndeni soki ndeni ata kamisha ya bokulu aza na comportement te. Social nakende te yaka pasi, mais eloko eza wana Kofi avi nanga kuku clip esalema likolo ya date chez biso na do ya Congo on soit fait ve na nga wana nga petit de poche ya pembe nayebaka nayiba ve Kofi babombo. Bonjour, boye bayebi. Poto bamasa na nga bata ndenge na ndenge bavelaka bayula bols ta baotata tikaka esili kende opesi ngai te na baye na ngai namona balide. Tala libongo ozobimisa yango na bongo, ozobimisa yango na bando ocomprendre te ntina nga na okotisa yango na kati. Donc babi yo nde quoi, yo nde ovandai na papa Olangi donc na pigeon quoi, okoki kopesa biso mwa batémoignage moko donc soki oza yango ya papa Olangi. Pigeon eza monene, balubumbashi ayeba sete na obeta, babetaka sete kaka na libaya ete mama change, c'est tout. Ok, pas de souci. Mama change. Merci beaucoup. Te a changé. Mais ouais. Merci. Eh, mais. Merci, au revoir. Au revoir, Christian. Nabimiso. Badog na nga bandoki ubeli no eloko wana otya bachasse wana boyoka kolanda. Yango na comprendre te pompe ekomi okomona oyo travail. Ah, pardon. Basi nini? Kanga na. Kozwa ngo te. Kanga. Ok. Nga mpe nakendeki asante. Akengi. Boulot. Naoya lisusu. Merci. O ndako. Ouais. Ozalaka nde jaloux. Ouais. Ouais, ayebi. Avec 4. Beaucoup vraiment na batelespectateur oyo bazolanda biso lokola Rigde Andy Luwawa babi ye vraiment mwana ya mère Siko na Lausanne, la première dame ya Lausanne, motema ya Gobelisha 60 ans en forme, toujours idéologie, hein, bazolanda biso vraiment depuis mokili ya Switzerland, ainsi que à mon vieux Flora Pambani elamba na elamba bazolanda biso depuis mboka oyo tobengaka Belgique, ainsi que mon vieux japonais Okito. Pavodi Lendo, moi tour kaka na mutuka. Ouais, moi tour kaka, tobeti kaka tour nde ezalaka quoi. Donc c'est tout. Ah, mais sikoyo tokende. Te tobeti kaka mwa tour tovanda quelque part. Ouais. Yebisa nga tokoki kotala ebwalo te. Eh, nabosani wa toko na kotala vie na ngai ya ebwalo te eboya, donc tokoki tokei tobeti tour na rep na ye et tout ba nyonso. Seke kala mpe wanda oyoka mpe mwa banzembo ebwalo te. Awa vie na nga matete, donc vie na nga pene ya matete, donc nayokaki trop, nalingaki trop, nalingaki mingi, donc wana vie na nga. Ah, donc mpo na kolakisa soutien na yo envers ebwalo te, yango wana mpe faut beta mwa tour na répétition. Ouais, faut nabeta mwa tour po tala kaka vie aboti na ye mwana ne sika, donc faut bamama leki batata mwasi faut bazala bapetite cheur banini, yango nabeteli vie na nga tour. Mais conseil nini okozala nango okopesa ebwalo te na début ya carrière na ye oyo abandi sikoyo? Donc na mpena na conseil mingi te, parce que wana vie na nga nayebi asala mosala na ye bien, aka mayele trop, donc alingaka mabe te, asalaka mosala na ye bien, abandi makambo na esika, donc Nzambe asunga ye ke eka liboso, mpo nayebi ke ekosimba, mpo nayebi tous les vocals na ye, tous les nzembo na ye esimbaka kaka, donc nayebi ke ekosimba quoi. Conseil kaka moko ve respect kaka na mikolo et tout, bani mosala esalamaka ndenge osalaka yango, mpo nayebi yo kote wana danger. Mais ntango oloba banzembo ebwalo te esimbaka, est ce que yo oyebi ata nzembo ebwalo te moko? Ouais, nzembo nde mona ayebi oyo atiaka nini, bon nzembo moko mona wana eve na bosani. Atia bapinzolivore oyo ebetaka, ebanda obeta mpe trop na album na bango, donc nzembo wana moto ebanda osala fort oyo basala nzembo moko mona wana na ndo olinga yango mpe trop boye, donc nabosani nde. Merci beaucoup Pavodi. Bolingo tomoni ke bolingo ya bana matete ezozala Pavodi na kati ya quartier latin, mais bolingo ezozala oke vraiment kotia. Un coup de pouce na yo kosoutenir grand frère na yo, collègue na yo ya mosala eboalo te. Pafodi, bandeko baolanda sikoyo na mikili ya poto, bandeko ebele balukaka numero ya Pafodi. Soki okorappeler bango, opesa numero de téléphone na yo. Donc numéro na ngai eza ya Willi Musheni, +243, ya Willi Musheni, code mondial 89 63 23 006, 89 63 23 006. Pafodi, yoyebi ke tokende boye kuna, tozwa su temps osola te, toyebi te, parce que la mosusu ebwalo te, yo kofanda mpo totala répétition ya ebwalo te. Ngai nayebi te banani oyo okopesa mbote na mikili ya poto, maloba nini oyo totuni Pafodi Lendo te mpo na télé réalité na biso ya lelo. Maloba oyo botuni Pafodi te, eza kaka ke Pafodi abala, abota etoi. Botuni te ma Pafodi abala te, abota mwana kitoko, bebe Paradis. Oyo baza bami na nga na Facebook bamona nde na publia mwana nga. Totya foto ya bebe Paradis, bamona bebe Paradis. Ah, ouais, bébé Paradis. Donc wana bébé na nga, na lela fort. Nabala te, nabota. Donc nafutelaka pale na nga na baleki na nga, natangisaka classe et tout, banini. Donc eza kaka bambote na nga eza na mama na ngai, nalingaki trop, mama préféré. Donc wana naza mare na ngai, nyokoma mpo na nga atelema na moi ya oteka mpo nazwaka examen d'état, natanga ba classe. Donc mama Elisa Ngindu, donc photocopie na nga quoi. Omoni nga, omoni mama na biso, donc toza mpena tokokana quoi. Mama Elisa Ngindu, nalingako trop mama na nga quoi. Papa Mido, papa Mido Lendo, papa na nga oyo abunda mpona mwana na ye azala oyo azali. Bambote trop, bambote makasi ya koleka ya kilo pa président na nga oyo asalaki ye dropensa, oyo alukanga tosala émission, amonisanga mpa bato etu na baclip tutututu, na baconcert, bavoyage. Kofi Olomide, mon boss. Donc na lelo fort patrao, donc yo oza mystique, amota to na président na nga. Bambote ebele ebele na vie na ngai, naza na ye pembeni, Mandela. Donc naza na ye, donc ye yo quoi, hein, mon vieux grand frère propre Rigen Lendo, hein, Rigen Lendo eboa. Donc nalela grand frère na nga kaka moko, toa mibali, basi trois, mobali moko. Donc Rigen Lendo, bambota trop. Donc Ketia Lendo, Riti Lendo, bambota trop. Mama na nga Pasi Ngindu, wana mama leki, donc mwana suka ya mama na biso Pasi Ngindu, na mobali na ye, papa na nga, papa Katos, papa Katos, bambota trop. Donc nabosani te grande sœur na nga Christelle Libabi, bambota trop, na mobali na ye Trésor Matondo. Donc ya mobali moko ya bogar, ya bien, ya propre, abota bana na bango ya kitoko, bambota trop. Bavodi kosilisa liste. Balobi Patu Kashama, mobali ya pembe, mobali ya pembe oyo namosu namoni, naomona président Fali. Patu Kashama, bambota trop. Jean Kashama, bambota trop. Mutu tu alinganga mingi o Blaise. Osani Sandra Bukamwishia. Ah, Sandra Bukamushia, bambota trop. Donc Blaise Bekwa, donc mon vieux propre, bambota trop. Donc mutu tu alelanga fort, nga pe na Ça sonne, hein? Ça sonne là-bas. Donc bambota trop, na lela bino fort, bafan na nga, bafan na Quartier Latin. Na bosani te Sandra Kazadi, mon vieux Sandra Kazadi, bambota trop. Tonton Sipo, Sipo Jazz, bambota trop. Quartier Latin mobimba, donc bambote trop. Nancy Muzi, yanga motema, Patricia Pataki atia mbeli ya ngai, mwana mama na ngai Patricia Pataki. Bavodi olongwa su Quartier Latin te, tobombelo image oyo, olongwa su Quartier Latin te mpo longwe trop. Ouais, so nalongwe seke na bali et tout, donc yango wana. Donc Patricia Pataki atia mbeli, na lela fort. Sofia na Popo, na Simuzi, chef na ngai Mami Etazoma, bambota trop. Badanseuse tout ya Quartier Latin, bino tout nalela bino fort, ba bisous bisous. Donc mutu tout alinga ngai, nga mpe nalingaki. So olinga nga te, nga mpe nalingako te. C'est tout, hein. Bye bye. Otikala suki olongwa te alors? Ouais, kolongwa nanga eza kaka na bali quoi. Donc il faut soki na bali nde nalongwe, c'est ça. Merci beaucoup. Là c'est Pavodi Lendo nde tokomi okoma déjà boye. Tokomi okoma déjà presque place yango Eboalotin a répétaka. Je crois ezalaka wapi, quelque part awa. Parce que Eboalotin a répétaka. Donc toleka quoi. Je salue la présence des compétences.